Bondeko. Nani moye po ya kusambela. Po ya bopemi ya molimo ya mama Koko Ndeko pe moninga wa biso. Na kombo ya Marie-Thérèse Madopeo. Oyo bazike bakobengaka Dabe. Tokosambela pote mokonzi abomba molimo na ye. Pe esika akei apema na boboto. Boboto. Sikawa misa malingi kobanda. Bansan to telema elongola bandeko ba choral to yemba. Kombo ya tata, pe ya mwana, pe ya elimo santo. Bolamu bwa mokonzi wa biso Yesu Kristu, bolingi bwa Nzambe tata, pe bondeko bwa elimo santo, bozala na bino banso. Bandeko bana ba Nzambe boboto, bondeko, nani mokonzi, nani mobikisi, nani mosekwisi, tobeteli maboko. Lokola tobuti koyoka tosangani awa pona likambo ya mawa ezwi biso mingi penza liwa ya mama wa biso Marie-Thérèse Peo tope mère Dabe azalaki na biso mokonzi Nzambe amobengi epai ya ye lelo ya ebomoi bosili bosuki bongo tosangani awa po ya kosambela pote Nzambe apesa ye esika ya lokumu, esika ya kimia, esika oyo ya kopema po ya libela. Bongo biso pe awa totikali tokoka kosakola boyambi bwa biso na sekwa ya bawa pe komilengele ya biso. Bongo ya mbopenza toboya masumu mabiso pote to bongo kolia na motema molamu lipati lya mokonzi. Nandimite na sali mabe omiso manzambe wa bokasi bonso omiso mabino bandeko na sumuki mingi na makanisi na maloba na misala pe na botiki masengisi bangai solo nandimite na sali mabe yango wana na kobondela ngondomo Santo Maria Banjelu na basantu banso na bino bandeko banso osambela mokonzi po ya ngai. Nzambe wa bokasi bonso ayokela biso mawa alimbisa masumu mabiso akamba biso bomoi bwa lobiko. Sambela mokonzi Nzambe wa bokasi bonso
Kristu mwana wa yo awei pe asekwi na kembo. Tokosambela yo po ya ndeko wa biso mama Marie-Thérèse. Awa awei oboyambi Kristu mokolo moko asekwa na kembo lokola ye. Tokobondela bongo Zambili ya Yesu Kristu ona mei mokonzi wa biso o bileko biso seko. Mokanda mwa Santu Polo ona ba Kristu ba Roma. Kweteni azomi na yoko. Molongo mwa tuku isato na isato kino tuku isato na motoba. Bokanisa na ino bonene babwana pe boyebi bwa Nzambe. Ndenge ye akobongisaka makambo, to ndenge ye akosalaka. Moto moko akoki koyeba yango te. Nani ayebi makanisi ma mokonzi Nzambe? Nani apesaki ye malako? Nani akabelaki ye ata mwa eloko mpo asenge Nzambe te afuta ye? Zambi biso biuti na ye, bikelami na ye, mpe bizali bya ye. Nkembo na ye obileko biso nseko. Amen. Bandeko liloba lya Nzambe wana. Lokola Santu Yohane akomi. Tokotanga oeteni ya motoba molongo mwa tukumi misato kino tukumi sato na libwa. Balobi na ye bongo elembo nini okolakisa biso poto yamba yo? Okoki kosala nini? Bakoko babiso baliaki nanu o eliki lokola ekomami obikoma bisantu. Apesi bango mapa mauti olikolo. Yesu azongisi ya solo solo nalobi na bino mapa mauti olikolo mozete. Mozete moto apesaki bino mango. Kasi tata wangai akopesa bino mapa masolo mauti olikolo. Zambi mapa Nzambe akopesa mazali mae mauti olikolo pe makopesa bato base bomoi. Balobi na ye mokonzi pesa biso mapa mana mikolo miso. Yesu azongisi ngai nazali mapa makopesa bomoi. Moto akoya epai ya ngai akoyoka nzala lisusu te. Moto akoyamba ngai akoyoka lisusu posa ya mai te. Nasili nalobi na bino bomonoki ngai kasi boyambaki ngai te. Bato banso tata apesi ngai bakoya epai ya ngai. Bai bakoya epai ya ngai na kobwaka bango libanda te. Zambi na uti olikolo po ya kosala po elingi ngai te, kasi bobele po elingi oyo atindi ngai. Oyo atindi ngai alingi boye. Na baye ye apesi ngai na bungisa ata moko te. Lokumu na yo bandeko bana banzambe boboto.
bondeko, nani mokonzi, nani mobikisi, nani mosekwisi, to betelie maboko. Ebandeli ya misa, tosangani awa pona likambo ya mawa, likambo ya liwa. Liwa ezali mobombama. Liwa ezali na lopoto babengi yango mystère. Ezali koloba likambo bokoki kotongola te, likambo bokoki kosimba te, likambo bokoki comprendre te. Ekotikaka bato obele na mwa mituna ponini sikoyo, ponini ye, nini tosalaki te, nani asali bongo, ezalaka kaka bongo. Parce que la mort reste un mystère. Panso toyebi te tokokufa. Kasi tango liwa eyaka tokamwaka. Pamba te liwa ekolembe te okamwisa biso. Liwa ezali suka ya makambo maso. Ezali lokola ozokokende mobembo, kasi mobembo ya yo ya retour ezali te. Ezali lokola ozwi motuka, tozwi motuka biso banso, bongo moto na moto akokita na re na ye. Ya yo are eyebani te. Okoyaka bakoyaka koyebisa yo ndeko ya yo tour ekoki are ekoki. Boboto yango wana liwa. Yango moto moko ya bwania ya mayela lobaki, la mort c'est la mort de la mort. Liwa ezali suka ya suka ya suka. Ata ozalaki kosala ndenge nini soki yawe koki esili, yango ekosala pasi, yango ekolelisaka, yango ekokamwisaka, yango esalaka pasi. Pamba te oyebi te ndenge mama wa biso Marie Thérèse akei boye esili. Yango wana susi makasi oyo elati biso. Moto tovandaki, tozalaki kosolola, tozalaki kosambela, tozalaki koseka, esili wana. Bandeko boboto apesaki bakoko na biso mapa yango yezo alobi te wana ezalaki koyebisa bino. Pamba te moto alingi ye ngai akokufa te, ata akufi yango bakosala. Yango ntango akendaki ayebisaki bayekoli na ye botatagana te, akoya kobanozwa bino moko susu te. Tokolela po te esili na bino ye tokosolola susu te. Kasi na nsima ya kolela wana lokola mama Gabe ye ayebaki Yesu asalelaki ye, azalaki ntango nyonso na eglise, azalaki ntango nyonso na epai ye azali. Bongo biso mpe baye totikali esengeli na biso tosala nini? Bomoi ezalaka na suka, bongo esengeli na yo kolengela mokolo na mokolo. Ekozala polele soki makambo na yo ezalaki malamu. Soko ozalaki moto ya makambo ya mwinda, ntango ozali na ino na bomoi zala malamu na bandeko. Mama wana papa wana elenge wana akufi, azalaki moto malamu, tala salaka boye. Biso Marie Thérèse na dopio mais 26 ans toyi koloba te akoli na ebele lisusu, kasi lokola Nzambe abengi ye kombo na ye sala nini ekumisa. Bongo biso mpe awa tokoka kozala na bolingo oyo azali na makasi ya kosala sanga. Tosambela Nzambe, Nzambe tata wa bokasi bonso pote akoka kosekwisa bandeko babiso banso bakufi na boyambi Kristo. Mpo ya mama Marie Thérèse na batisimo awaki bomoi bwa Nzambe, mokonzi akotisa ye olisanga lya bakristu tosambela. Bimelanga losambo
oya mama Marie Thérèse azalaki kokula communion mbala na mbala, mokonzi asekwisa ye omokolo masuka tosambela. Mpoya bandeko mpe bayebani baye basili awa batiki ndeko wa bango, ndeko wa biso mokonzi azongisela ye bolamu tosambela. Mpoya bato bonso bawei bazalaki boye na elikia ya kosekwa, mokonzi ayamba bango omboka ya mwinda bamona elongi ya ye polele tosambela. Mpoya biso bonso tosangani awa olosambo, mokonzi asangisa biso lisanga obokonzi bwa ye bwa ntembo tosambela. Nzambe yo mobateli wa biso yo bokasi bwa biso losambo la eklezia louti na yo ndi malango maso tosengi yo mpo ya ndeko wa biso mama Thérèse ondima yango mpo opesa biso mango zambi na Kristu mokonzi wa biso obileko biso seko. Bandeko ba Kristu bana balibota ya Nzambe boboto bondeko nani mosekwisi tobetela ye maboko. Bandeko tokomisikawa otango ya mabonza tobonzela mokonzi wa biso mabonza na motema molongo bani.
tokosambela pote libonza ya biso banso eyambama epai ya mokonzi nzambe. Tosambela mokonzi e mokonzi tokobonzela yo libonza po ya mosaleli wa yo mama Marie-Thérèse ayebaki te mwana wa yo abikisi biso na bolingi bonene sika wa azwa bomo ibwa seko po ya ngolu ya ye tokobondela bongo po ya Kristo na mei mokonzi wa biso o bileko biso seko. Mokonzi azala na bino tombola mitema epai ya Nzambe. Tondo mokonzi Nzambe wa biso. Ebongise bongo totondo botonzi mikolo miso mpe bisika biso wana mosala mwa biso mpe libiki ya biso yo tata mosantu Nzambe wa bokasi bonso mpe wa lobiko ebongi totondo yo mpo ya Kristu mokonzi wa biso Kristu ye penza awei mpo ya kolongola bato banso oliwa ye moko andimi liwa pote biso banso tozala na bomo ibwa seko omboka ya yo yango wana elongo na banjelu banso tokokumisa yo tokosakola na sai pe tokoloba solo mokonzi ozali mosantu yo liziba ya bosantu bonso yango wana tokobondela yo santisa mabonza maye eli mosantu akitela mango makomela biso nzoto na makila ma mokonzi wa biso Yesu Kristu mokolo bakangaki ye amipesi mpe andimi koyoka pasi akamati lipa atonzi yo abokili yango apesi bayekoli baye alobi kamatani bolia yango bino banso eye ezali nzoto ya ngai nakokaba yango po ya bino. Esilisi bango kolia akamati pekeni atonzi yo lisusu apesi bayekoli baye alobi kamatani bomele yango bino banso eye ezali keni ya makila mangai makila mabondeko bwa sika pe bwa seko makosopana po ya bino pe po ya bato banso na tina te bozwa bolimbisi bwa masumu bosalaka boye po ya kokanisa ngai.
Mokonzi Yesu tokoyamba solo. E mokonzi Nzambe tokokanisa liwa pese kwa ya mwana wa yo, tokobonzela yo bilei bikopesa bomoi bwa lobiko, tokotondo yo Zambi obengi biso awa po ya kokumisa yo, tokobondela yo ekokula biso nzoto na makila ma Kristu, elimo santu wasangisa biso tokoma se moto moko. Mokonzi kanisa eklezia ya yo epalangani ose mobimba, okolisa bolingo bwa yo mitema mya bana bayo, kanisa papa wa biso François, na episkopo wa biso Fridolin, na banganga Nzambe banso. Okanisa pe mosaleli wa yo, Mama Marie-Thérèse, Madopeo, Mère d'Abbé, azalaki na biso omolongoli oseye lelo, obengi ye epai ya yo, na batisimo awaki liwali ya Yesu, bongo asekwa pe sekwa ya mwana wa yo. Okanisa pe bandeko ba biso bawei bazalaki na elika ya kosekwa, okanisa baebanso batikiseye, oyamba bango mboka yo bamona elongi ya yo. Tokobondela yo oyokela biso banso mawa, oyamba biso bomoi bwa seko, elongo na ngondo Mosantu Maria moboti wa Nzambe, elongo na bapostolu mpe na basantu bayo banso, bazalaka bandeko bayo awa ose. Bongo tokumisa mpe tokembela yo na Yesu Kristu mwana wa yo wa bolingo. Po ya Kristu elongo na ye pe okombo ya ye, tokopesa lokumu pe kembo na yo, tata wa bokasi bonso, ozali na elimo santu Nzambe moko, obileko biso seko. Lokola mobikisi atindi pe atei biso, tokoki kosambela boye. Biso mabe manso, opesa mikolo mya biso boboto. Na lisalisi ya ngolu ya yo toboya masumu seko, pe makambo mabe makwela biso te. Tozala na elikia ya koyoka esengo yo lakelaki biso, pe tomona mokolo Yesu Kristu, mokonzi wa biso akozonga. Mokonzi Yesu Kristu olobaki na bapostolu te, na kotikela bino boboto, na kopesa bino boboto bwa ngai, otala masumu mabiso te, kasi tala boyambi bwa eklezia ya yo, pesa yango boboto, pe komisa yango libota lioko, yo ozali mokonzi obileko biso seko. Boboto bwa mokonzi bozala na bino. Esengo na bato mokonzi akobyanga olipatilia ye.
tala mwapata ya Nzambe, tala oyo akolongola masumu mabato. Bandeko tokomisi kawa tokokula njoto ya Kristu, baye bamilengeli bakula. Tosambela lisusu mokonzi. Nzambe wa bokasi bonso, mosaleli wa yo Mama Marie-Thérèse atiki mokili lelo, mbala na mbala olendisaki ye na communion, sikawa oyamba ye o esengo ya yo. Tokobondela bongo po ya Kristu mokonzi wa biso, o bileko biso seko. Tokobenga papa moyangeli po ya maloba.
Soso monsieur l'invité. Elle a mis ma chaise. Tolo na mokode. On a tout à voir na place ya. C'est différent moi je n'ai pas. Tu ménages avec d'autres qui tolo na mokode. Pesa mokuna chako. Pas son casu ya telle place pele. Oh. Bueno, ça. Amona pe makoluka camarade mama atala bimina songa mama tigala kiye moko daga no la bela mama mama tigala kiye moko mama zalaka mibale te mama zalaka moko Lugulata. Nasombi serke, nasombi libulu, il faut zoara makasi. Côté la boutique. Ya ozelanga. Kisia. Donc c'est la même chose, parce que c'est dans la moula, le parking à moula. Le moula, papa va qualité. Oui, à ça la raison. C'est là, c'est le baba. Ça fait ça. Tout va bien ça. On a plein, on a plein.
Allô. Nicole. Allô. Qui est contre la piste là? Non, qu'on peut faire combien? Où est l'équipe à monter? Ok.
Inutile de vous préciser concernant l'emplacement de la dite province. La province des Galilées se trouve à quelques 200 mètres de distance à partir d'ici. Alors, un conseil, descendez lentement. Nous allons organiser une procession avec peu rangée et dans le recueillement possible, nous allons descendre lentement derrière les poubelles. Pour vos besoins sanitaires, nos installations sanitaires se trouvent sur les bâtiments à votre extrême droite, à la deuxième porte. Au moment de la sortie du paradis, nous vous remettrons des cartes contenant nos coordonnées au moment de votre départ. Les coordonnées Éternel notre Dieu, en ce moment, comme dit les Écritures, que nous devons bénir Dieu dans toutes circonstances. Car Dieu, la journée d'aujourd'hui, je l'ai senti comme le jour où Jésus a dit à ses disciples que Lazare ressuscitera. Et la Bible nous dit dans ces jours-là, Jésus pleura parce que Lazare était mort. Car Dieu, vous êtes le seul Père, le seul Dieu qui avait accepté que ma mère soit née dans ce monde. Depuis 1934 et qu'aujourd'hui nous sommes en 2020. Elle a totalisé 86 ans. Père, vous avez accepté que ma mère puisse nous quitter. Mais vous êtes le créateur de toutes choses. Vous êtes le seul Dieu qui avait dit que la lumière soit et la lumière fut. Et que maintenant, je remets toute la famille entre tes mains et devant le ciel. Car Dieu, vous avez accepté que ma mère puisse nous quitter aujourd'hui. Et que nous le déposons aujourd'hui dans cette dernière demeure. Mais j'implore ta grâce dans nos vies et dans la vie de nos enfants. Ce n'est pas elle qui va garder la famille, mais le seul c'est Dieu qui garde la famille. Et que moi je le crois et je le crie maintenant dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth.
celui qui est notre Dieu. L'Éternel est Dieu des armées. Je remets toute la famille. Car la journée d'aujourd'hui, c'est une journée où tout le monde sont choqués. Même la sœur de Lazare, Marthe et Marie, pleuraient parce que leur frère était décédé. Et que ma mère, elle n'est plus avec nous. Mais vous êtes des ceux de Dieu qui m'a accordé la grâce. Des ceux de Dieu qui a consolé nos cœurs, qui a consolé la vie de nos enfants. Et que gardez-nous maintenant. Gardez toute la famille. Gardez-nous maintenant et garde la vie de nos enfants. Comme dit les Écritures, Dieu, moi je t'invoque maintenant dans ce lieu. Je te le dis dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Gardez-nous sur toute puissance. Celle qui se voit et celle qui ne se voit pas. Que toute puissance du ténèbre, de la sorcellerie ou de l'envoûtement, qu'il se retire maintenant. Et que moi je pleure ta grâce dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, celui qui est notre Dieu. L'Éternel notre Dieu, bénissez notre retour. Et que le corps de ma mère reste ici jusqu'à ce que le Seigneur sera de retour. Jésus-Christ notre Dieu, le pain de vie. Seigneur, je te bénis parce que vous m'avez fortifié. Vous avez fortifié la famille. Que le nom de Jésus soit loué. Au nom du Seigneur et de notre Dieu. Amen. Amen.